Bandeko na ngai napesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya mwana Nzambe na bomoi. Eza lisusu ngai ndeko na bino mama Deline na lisusu ko partager video oyo pona ko partager makambo oyo to continue to silisa o na lobeli na de video wana na lobike biso bana Nzambe pe to bima na banzoto na biso ya wana eza na makambo susu o na lobite wana na mona kike na koyi kotika ngo bongo te na préciser na loba pe makambo wana po eza pe nécessaire bana Nzambe boye bango vraiment ya wana baki na sala sous video o pona ko clôturer yango eza sujet moko so to bito lobela ngo to ko lobaka kaka loko ape tozana makamsu ya kosela pe ba video ya mwana to clôturer sujet o lelo o na koloba lelo oyo esengela kika na loba mais na loba ki amonte na monte na kotika pe bongo te na loba pe yango po bana Nzambe bo comprendre pe yango eza nécessaire bo comprendre yango vraiment ya mwana na kosenga na bandeko nyonso oyo bolandaka nga na ba video oyo to bondela po ete Saint-Esprit azala na biso na video otobondeli na komba tata mwana pe molimo santo kolo na bomo papa to pambolio to komisio to netolio kolo zwa lokumu papa na makasi opesinga papa ya kofanda devant video papa pona ko partager makambo yo talisanga papa na bandeko nyonso bakolanda nga Saint-Esprit na belo zananga o nyonso ko déranger ngeta ni licence fait na kombo na Yesu Masiya molimo santo accompagner video o papa bano bakoka video o bazwa impulse ko te pa na papa tikete ngai te na loba mais yonde loba enseigner bano papa na video o ko na bomo Nzambe na pambolo na commission na netolo zwa lokumu lelo lobi pe na bela na bonde bongo na komba tata pe ya mwana pe ya molimo santo amen. Do bandeko na ngai vraiment na pesi bino merci lisusu makasi vraiment na lobale ya nyonso na chaîne oyo ya Deline Télévision bana Nzambe boza ebele awa vraiment Nzambe mutamema bino vraiment na chaîne oyo pona ko comprendre makambo ebele po makambo mingi o nga na loba awa bato ebele se salamela bino donc vome loka sika na mokili oyo ezali te natangi ba commentaire na bino pe na yoki ba audio ya bato mutu botindelinga ba audio ba expérience na bino bosala pe esala makabino na makambo to lobe ya kobima na banzoto tant que bana Nzambe non tant que ba kobima lokola bandoki te nde kobima na kindoki te men na kibonzambe en tout cas Nzambe azwa lokumu pona ngo azwa lokumu pona ba témoignage nyonso na bi wow Nzambe aza malamu vraiment na chaîne o la majorité baza bana Nzambe na lobango pe na santango do na ba commentaire na bino na mamnyos na santango Nzambe azwa lokumu pona ngo vraiment en tout cas batebele o na sola na bango banda na bandiko balika makambo oyo nanu na yoka mutu teke abo yango alobaki te mama Deline te na ko expliquer bat nyonso bandi makango mais ndenge na sala ba video bo mwa mutu mama Deline mekolo te so lobi yango bat bakotika kolanda bat bakotika kolanda o menga ndo loba na nga punga no loba mambo eza spirituel eza doki makamsu po no to yoka te futo yoka o nga na mona o Nzamba loba na nga o esala melanga yango na zo loba ozomona siko soki na lobi yango te na loba makamni funa loba o esala melaka nga na baki na ko expliquer yango na koloba mais Nzambe na bolingo na nzoka bato ebele esala melaka pe bango Nzambe azwa lokumu mpona ngo po mutu mosusu akozala esala mela na oyete lera yoki message wana koti pe na commentaire ayoki ba commentaire na bino ezosala pe bato pe bien vraiment makasi vraiment Nzambe azwa lokumu po tozo ko comprendre ce que Nzambe nso azana nguya azana puissance azana nyonso akisala nyonso mungu na satana kopiaka na ekaka akopiaka nyonso eza kopi oyo asalaka azata na originalité siko kopi na original ekoka na akate bandeko nanga kopi na original ate ezosala lokola ndenge moko mais ekozala kaka na o comprendre kaka te o eza kopi te o eza original te o eza kopi o comprendre ngo ndenge moko atande toza boye mutu nyonso alobaka nga naza ya Nzambe nga penda Nzambe mutatindi nga penda Nzambe mutazosola na nga penda Nzambe mutaorevele nga mais soki eza nango kaka bato akopi
o bazo copier biso bana nzambe okoyeba ye na langage na ye na elobeli na ye okoyeba comprendre eloko nini oyo azoloba ozomona po bazana lelo akoloba likambo elobi a changer likambo place bo alobaki bo place bo alobi boye siko bana nzambe sikoyo to comprendre bango moko na bongo ozomona donc azoloba makambo lokola biso mais aza ya biso te donc copie ozomona copie vraiment eza ndenge wana nzambe asunga biso vraiment eza bien makasi koyoka pe bato oyo bokomi na bakommentaire pe bokomelinga botindelinga baaudio ke bomona pe makambo bongo pe bomonaka yango nzambe azwa lokumu ndeko mo pe mama delinga pe na ebande na bande kobanga so na bimi bomona obangi nzambe na komi ndoki to ndenge nini ozomona donc vraiment nzambe azwa lokumu mpona ngo na pamboli nzambe loko na ngena expliquer lelo ndenge mutu akobima na nzoto nde na expliquaki da mwa ba exemple mutu na pesaki eza tellement ebele nazopesa ba exemple ndambu na yebi na comprendre que wana exemple ane ebimi te yango na sali yango video oyo donc place nini oyo kokende do tokendaka tobimaka na volonté na biso te wana pa toyebango eza na volonté ya nzambe yo moko koyeba te obimi nao ezala nga premier festival manga na 2004 nde nalobaki après ekomaki kosala masala mangai après sikoyo ti 10 ans après na 2014 nde na bandi koyoka ngo sikoyo vango eye makasi na réseaux sociaux eye na réseaux sociaux bato bakomi koloba bapaster wa mine bakomi koloba kete biso bana nzambe epesami biso kobima na nzoto eza nini nzambe apesi biso boboye bakomi koloba yango epi balobi ke pare eza na système moko mutu akoki kosala po abima na nzoto bandeko bolimbisi video oyo nazobandela oyo eza 3e fois nazobandela video oyo nazomona ndeti ezokangama vraiment nayebi te pourquoi donc nzambe kaka asunga soki ebimi malamu gloire à Dieu soki ekangami l'essentiel son ezala bien boyoka quand même yango lokola ka audio ekozala problème te po bavideo mosusu nasala pe omona ekangami pe bongo mais au son soki eza nango bien yango natikaka ngo kaka boyoka ngo kaka na son bandeko na ngai nde après eyaki kokoma na 2010 nde na lobi wana na 2010 wana nde na komi koyoka avango ebimi na internet na sepilaki nga bi enfin na bandi mpo nga kobanda na 2004 wana ti 2006 na tikali komona mutu te ata na meka kopartage na basali na nzambe maintenant na yoka te ke mutu pe ya nzambe esalamelaka ye ndeti nga na nde kokanisa ezaka nga moko mutu nazobimaka na banzoto boye ou bien ndenge nini na ndako kanisa ndenge wana mele na koyoka na 2010 wana bapaster wa minene babimi bandi kolobango nde bato pe o badenosa pe babimaki bakomaki kodenonse biso na mboka na biso tozalaki na paster moko azalaki na ye ayebani mpe na réseaux sociaux adenosaka kaka bapaster nde toyaki abandaka kodenonse bapaster namona ndeti asala yango su te mais azalaka kodenonse bapaster vraiment makasi vraiment nde toyi kokutana na ye na matanga moko na matanga na bandika koloba ndeka matanga ezalaka abandi koloba na bato bandiko butala passe intel butala bapasse boyeboye bazolobaki bana nzambe bafo babima na nzoto mwana nzambe akobima na nzoto te mwana nzambe so alali pongi butu nzambe asala mpona kolala mpona kobima na nzoto te bandoki nde mutu babimaka boyeboye tala bango nde bandi koyebisa bato makambo ya voyage ya astral bakomi yebisa bana nzambe ndisko lenga na yoka kibongo nayisi pasteur nga bi pasteur nga pena nazoloba ko nga naza na nga ndoki te naza na nga pe na kisi te o soki na loge moko soki ndeni te mais esala melaka nga bato nyonso bazalaki na ya solo nga na biwi nayisi nga pasteur esala melaka nga premier fesa melenga na beteli nde na beteli bango ye na bato tozalaki na matanga na beteli ye wana nga na bi premier fesa nga na bime ezalaka boye nde na kenda paradis na yebisi ye ndenge na yebisi bino nde pasteur wana lobi na nga bi mama Deline eske nga biso ekoma kosalama nga ebele na yebisi bongo mpe ndeti esalamela nga boye nakendaki place boye esalama boye nakenda place boye nazo explike mpe ka bongo ayebisi nga lobi eske lere osalaka yango ezalaka na volonté na yo nga bi te na volonté na nga te
oyebaka ke lelo na butu nga na kobima ou bien na moi to ndeni nde nazo sisi kobondela boye après na kosala voyage na kobima nga bite ezaka surprise eyaka bongo nde mama bi différence ya wana bango eza bango moko bazosala ba formule moko boye po babima bongo bango bazobima na volonté na bango te yo ozobima na volonté ya Nzambe mais bango babima na volonté na bango moko donc eza différent et puis bango le bazokende kuna babi moko akoke réunion moko boye eza na États-Unis eza quelque part aza na mbongo te po akende abetika formule ne ake kobima kuna na réunion wana oleke akenda susu azwaka avion boye bango basala bonga bi nakomena pe baba nazanga pe likambo olobanga bien tout cas na yebite ya physiquement boye nga seke ta mususu soki vraiment siko loko sko nga siko ne na kamama nango nzamba baki bango basala eloko te bana puissance te ozomona do baza na puissance akosala eloko te mais bakopiaka ya biso pe bayibaka oya biso bayibaka puissance oyo eza ya biso pe bazosala kuna pe bazokopie biso bana Nzambe nde sika nga nalobaki bon nga na kolimite pe Nzambe te ta mususu nga na komi na niveau na bango te bien nga naza na niveau na bango te o basala ba formule moko boye mengelo na yebi nanu esala manga te na volonté na nga et puis ko yeba na opango te ke esala mabongo okosa pe 3 mois pe esami na yo te mozo bonde la makasi c'est ça ozomona doki ngata mususu ezosala manga et puis nazo sentir ngo po nazo sentir na mona kama spirituel eza pe na mutu musu esala make pe ndenga interceda po na batu a esprit ne pe ezobima ezoke kotravaye do bana Nzambe omoni biso batu la etolalaka butu Nzambe asali po na kolala me nzoto nde mutu ekolala esprit na biso elala te bandeko na nga so esprit ne ekomi kolala eza danger po na yo ozomona esprit na biso elala te esprit na biso etravayaka esprit na biso esalaka makambo ebele oyo tokoki pe koyeba te ozomona bana satan bazosala mabele banzoto na bango elali bazoke koloka bakoke kosala mabe mais biso bana Nzambe le banzoto na biso elali nde esprit comme makasi ezotravaye na part ya Nzambe nasi wana mato comprendre yango nde esika sikoyo na ngena lobake po na ngai nayebi ke nga formule moko eza te to prière moko boye nasala pona na bima bongo eza te pi na yebaka te et d'ailleurs kutu obimi bongo place pe ozokende oyebi te ozomona place pe ozokende oyebi na ote mais siko lokola première fois esalamelanga nde na bima nakenda kokita na paradis de l'air nyonso esalamelanga nazalaka na esengo namonaka ndeti nake place ya bien mais place siko nakenda kokoma esika nde na oyeba place na ye likambo pe nasali yango nde nakoyebake nakende kosala eloko boye ozomona donc yango lelo na video oyo nakolobela ke ba surprise pe ezali obimi na nzoto za na esengo ozokende place nini okokende ozomona ezala mbala ebelenga na bima na nzoto na nga nazokende bongo nazosepela nazoyemba nazokoadore Nzambe mele nake kokita na prison spirituelle ozomona oke kokita na prison spirituelle wana oke bobandi kokota doki le ozokota na fokota pe nekenge bandeko na nga ozokota pe nekenge na mayeleke bamona ote ozomona bato bakanga na bachaine nde ozokende ozoyeba pe te nake koluka nani nake kobimisa naye na prison awa lero okoma kuna kuti mutu bakanga banini na bachaine ozwi bango maboko na oyo ezokoma ka nete maboko nyonso enga mona mimona bi o maboko ekomi basi otoni ezokata bachaine na maboko boye okata ta bachaine nga minende ni bakangaki mutu na mnobo ozwi ko otie ngo ka boye po ekatani ozomona ozwi mutu na fuzo epe mayele opungwe na ye okima bandeko na nga donc eko arrive pe oye na oke ko longola mutu na prison spirituelle mais okoma kuna pe bakangi yo lisusu ozomona bakangi yo pe kuna bazio pe batio su na prison nazoleka ngo mbangu eza na mambo ebela oloba mais nazoleka nka likolo po tozana ba video mso sala pita soki Nzamba permettre ke tant eza lisusu ke po toyebi ke biso nyonso tolanda chaîne oyo kala te tozana ba courant te tozana facilité te ya kolekisa su ba message soki Nzamba pesa occasion ata ba par hasard soki ba ko ezozala tosa ba video nde to développer ba makambo na sima mais on azolo ba noka likolo po boyeba quand même mwanda po siko komi koloba mbangu pour l'essentiel ke boyoka quand même vidéo
boyo kaka me makambo do ozomona okokende kuna boyo komi wana bakangi pe yo ozomona yo ki kozwa mutu po olongola ye na prison me yo moko bake bakangi yo kuna le bakango pe batio lisu na prison kuna siko ngaso bakangi batenga na prison soki prison na likolo eza kofungwama eza kokangama te likolo eza kofungwama na pumbwaka na opumbwe na nga na kimi me soki batenga na prison o likolo eza kokangama wana tata Simon Kimbangu nde mutaka kobinisanga na muna mbalebele le bakanga bongo muna nga nazo regrete likoliza kokangama likoliza kokangama na kopumbwe ndenge ni na kopumbwe ndenge bande konanga so oza na ndaku na biso nde toza na ndaku boye nde na lobi ko bimine esprit okipe miete wane mona ka miete e mona keloko te mais po eza esprit et bimaka nango partout mais kuna siko loko eza esprit nanga et puis prison na pesa prison spirituelle donc moyen na bima esika o eza bloqué eza te po wana pesa spirituel donc yango siko mona na baka ya bongo nde papa Simon Kimbangu kwa aliputa na mona kaye ayaka kobimisa ngai place wana bandeko nanga je crois bo comprendre donc wana siko ezaka suna makasi na ngate na okokate na mona tata Simon Kimbangu mutayaka wana ayaka na koti abimisinga soit akota tazaka libanda me loboko na ye wana ekoti ezwinga ebimisinga na ebite koma elo na mona yangwana moko na osela ngo video mobimba bakanga nga pe ba chaîne bala moko kana mona bakanga ba chaîne na maboko tina makolo wana na osela ngo video mobimba bakanga nga ba chaîne na maboko tina makolo na prison spirituelle wana oyo bakanga nga na do yona zolo baketo bima na sujet donc okoki kobima na esprit oke se retrouver na prison moko boye oke kosala kolibere tamsu mutu na prison wana ozomona doki okoki kokende pe ozwi mutu ango pumbwe na ye olibere pe abimi na prison okoki pe kokende pe kuna okomi pe kuna obimi pe na nzoto no okei pe ozoyemba no ozokende okende boye oke kokoma na place wana oyo kozwa mutu obimise na prison bakangi yo ozomona bakangi yo sikola bakanga batio pe na prison siko place wana nde na yebi te pourquoi bakoki kokanga yo soit c'est prier no eza muke yango bakangi yo to ndenge ni soit en tout cas na yebi te pourquoi fu bakanga yo pe na prison wana oyo oke na volonté na yo te esprit na o mutekei na volonté ya nzambe moke pe kuna bakangi yo su na prison wana yango wana siko na kobetela bino oyo na betela bino expérience oyo na monaka ya makasi donc ezalaka na 2020 je crois après coronavirus na 2020 après coronavirus bandeko nanga esalaki siko nga ndenge nini na bandeko bondela mpona cousin nanga moko azaki na problème nde na bondela mpona cousin wana nde ezaka ozobondela na mpona basija bato ebele nde ye pe na nde pe kotia kombo na ye na sujet wana na nde pe kobondela mpona ye bandeko nanga par hasard kabu na sisa prière na muna bimi na nzoto nanga nde na esika bino kobima na bimi wana na mati likolo tina bandi kokende na wi waouh leo pe na bimi su po esala nga tellement sengo tellement première fois esala manga na bima place moko paradis place o mutu nyonso ko sepelo kenda kuna ta chaque butu kutu ozomona doki esala kinga siko soki bisali nga bongo na zakane sengo le na zo bima bongo nde na bandi kokende nazoyemba kutu nzembo bandeko nanga na yebisa bino nzembo na bandai koyemba na nzela polo kwa nzembo ngo na uta koyeba ngo periode wana nzembo ngo na bandai kolanda nzembo na uta koyeba ngo nze periode wana na ndai koyemba ngo mingi panda na jour boye nazoyemba ngo journée mbomwa na oyemba yemba ngo wana nde esalaki sikoke na le na bimi nde na bandi koyemba nde na esi bino esala nga so na bimbo mwa nazo koyemba soit nazo ko adorer kokumisa nzambe soit koyemba mingi vraiment ezaka mingi koyemba ndele na bimi bongo na ndi koyemba na nde koyemba nzembo nini na yemba na mo mke malgré na yebo yemba te mais wow boyemba ko banzembo moment de nsa zo bonde la fukami baja banzembo nga na yemba ka yangwana ozo moso na obondela nga moko en tout cas banzembo na yemba ka yangwana vraiment donc na ndo yemba nzembo on
bolingo na yo kolo wana na okende bolingo na yo kolo nakosenga po ete nazangi kimia aose mawana yokolo nakosenga emonana epai nanga butu pe moi nakobila yokolo posa na ngai nazala sembo epai na yo monisa nga mokolo po epetwama nazala ya yo libela kolo yo kaka nde enzambe yo mozalisi ya molimo nanga bikisa nasili mayele petola ngai papa motema na ngai napesi yo opetolango nzoto na ngai mobimba napesi na yo osalela ndenge elingi yo epai nanga alongola bizaleli ya mabe epai nanga natonda yo molimo mosantu epai nanga losambo na ngai bosenga na ngai yoka yango papa koti ya ngai mokongo te nabeleli yo longola mabe nyonso opetolanga nasalela na bosembo nelanga na yo nasepelisa yo nzambe na ngai kino suka bozoyoka nzembo zoyoka baparole wana nga likolo nazoyemba nzembo wana bon eza nga moko lokwa na nde koyemba ngo na moi le wana so na obonde pe na oyemba le pe na bimiana na bandi pe koyemba nzembo wana ozomona nzembo kitoko maloba kitoko nazoyemba nesengo nazokende nesengo nyonso bandeko na ngai boyoka place nakenda okita boyoki baparole nasili mayele petola ngai pa tata motema na ngai napesi yo opetolango nzoto na ngai mobimba napesi na yo osalela ndenge elingi yo epai nanga alongola bizaleli ya mabe epai nanga natonda yo molimo mosantu epai nanga losambo na ngai bosenga na ngai yoka yango tata koti ya ngai mokongo te nabeleli yo longola mabe nyonso opetolanga nasalela na bosembo nelanga na yo nasepelisa yo nzambe na ngai kino suka nasalela na bosembo nelanga na yo nasepelisa yo nzambe na ngai kino suka oyamba ngai kolo kotika ngai te naleli yo zongisa ngai na motema na yo kolo nasalaki mabe mingi epa na yo kolo olimbisa ngai nalingi lisusu bongo te ya kosalisa nga makasi na ngai ezali moke kolo simbanga loboko nalonga moyini satana pe na mabe na ye nasalaki mabe mingi epa na yo kolo olimbisa ngai nalingi lisusu bongo te ya kosalisa nga
makasi nanga ezali moke kolo simbanga loboko nalonga moyini satana pena mabena ye bandeko na nga nazoyemba nzembo wana eza nzembo oyo nga mama Deline so na obondela nga moko antuka nayemba yango nayemba nzembo wana vraiment eza vraiment wow parmi banzembo oyo mpenza nayemba mingi na prière donc na bande koyemba yango nazokende eza nzembo bataki mbangisa ya nzembo bataki mbangisa na découvert na YouTube nde na sepia na ona bandi pe koyemba yango nde na biso nga mama Deline nde nazotala banzembo bakimbangisa do eza banzembo mosusu na oyoka ngo wa na yekola ko na yekolo na komi koyemba ngo en tout cas nzamba zo lokumu mpona ngo vraiment banzembo moko vraiment kitoko nde esika nazalaki pele nazokende nazoyemba nzembo wana na esengo nyonso bomunika nde nayembi onayebi kutu oyemba te mais bosanti quand même ke nzembo yango eza vraiment na baparole donc kotala kutu mongongo te mais voix te pardon kotala soki mélodie bobenga oni non na bosani kutu kubotala ngote gam mais maloba wana kitoko nazokoyemba nazokende esengo nyonso esili nazongeli ka bongo bandeko na nga nakenda boye ndeka na yebisa bino misu oyo ndenge tozomona boye so comme na bavoyage wana omona ata fois 10 ou fois 100 fois combien ozomona makasi déjà naza likolo namona comme na position kokita kobanda na bandi kokita nde namoni ke ondire nazokende na mai ne bale monene bandeko na nga kana mona bandi kokita nzambe nanga nazokita natala boye ebale munene bandeko na nga gabi nzambe na ngai ye raisonne yo moko tozala kutu na bato kutu na mai bino na bato boza ebele me motema ndenge ezala bosiko wana nga moko naoke kokita siko na mai bandeko na nzoba nzambe na nga nake wapi natiki koyemba nzambe na nga nake wana naokita na mai seigneur naokita na mai chu na bandi odinda na mai bandeko na vitesse moko naokitela na mai wana bokoki koimagine te na bantu gange ekolo nzambe nango tikinga seigneur tala ekodinda na mai wana nayebisa bino makambo nga namonaka nasepelaka na nga nakendaka wana siko na mai na bandi sukolela na uganga seigneur na okoka te ilo naremaka bambisi bazokima baotikila nga nzela bambisi ya sorti na sorti tomona te na mokili o mbisi mosu omone monene lokwa penda nyama moko boye ya zamba akimi yo bambisi bazokima nga na mai nga nazokita na motindo nazoloba nononono nga nalingi nakoke na mai te na kati na nga nzambe azoloba ke nazokende nde kobimisa ndeko na nga wana oyo nayebisi bino ngabi te siko na makanisi nange bande kosala vraiment lokwaki bomoto bandeko na nga makambo mingi oyo esalama na spiritualité lere ezosalama nde nayebisa bino esprit no moto esala me yo ozomona pe ozokanga ngo mpe kibomoto na yo mpe bapense na yo ezosala mpenza ndenge tozalaka boye ozomona ezosala mpenza nde esika yango monike na bande kolela nazokamo nini nake wapi na mai boye mpenza seigneur na mai nde nzambe alobi kati na nga ke nazokende kolongola ndeko wana esika bakangaki na prison na mai nde antuka nakokaki yango te naboyaki malgré banyama bazokima antuka naboyaki mangabi te seigneur naokende te naokete na makanisi na mpe naokanisa ke ndenge nakenda na baprison oyo nakendaka normal boye momwa bakangi yo mpe moko boye siko oyo na kati ya mai bakanga kuna na mai antuka ezalaki na place wana na bole sikoyo nasali bongo nabeta nde ezalaki nasali bongo lokola mikolo yango soki makambo mosusu esalama ngai ya molimo esalama ngai nayebi ke nasepeli nango te nalingi te na bandeki kolobaki nalamuka
na yebi kende na zo kende place boy ba kanganga elobo ikosa maso na lingi na ngai yango te non ça les fort na lamuka na zo ibisa panza menga binaza na pongi nde naza boy naza na pongi eza esprit o ezo sama weza esprit nga nazo lamuka bandeko na nga na kolamuka na vitesse mkomsu nazala na mama mwilu koto na mama kipa vita koto nzambe na likola zoloba na nga makambo koto mama mwilu koto mama kipa vita bango pe bazoko bango nzambe azobisa nga me bango bazopesa nga conseil bape conseil ko makambo babandaki koloba na nga bazolakisa nga na ndenge kozalela nde siku naokaki yango somo makasi nde na banda oboya nde na nde koboya après mama kipavita opianga conseil na mama mwilu bango mibale baopianga conseil en tout cas na bina bango te mama nazolamuka o makambo bosa les spirituels nga na kolamuka baloba na nga bon eza makambo na koloba ate nde après na lamukaka na makasi ndele na lamuki mutu ebetaki nga makasi do mutu wana so ipasi ano sai nango 5 minutes bandeko na nga okobela liboma okolongola bilambo sote na fenêtre donc nde esala nga mutu makasi nde magisa nakomaki soki likambo mo eboyeleka na spiritualité o nga nazomona ke na koka te eza makasi ezelo omo makasi na kokango te nde omona na kosala effort na lamuka ndenge moko esalinga nga na se ya mai na bandi koyebisa nzambe nga na binazoki nde naza boye na bimi nde na esprit esika naza na nga na mbetu nga nazolamuka na olamuka nde naye kolamuka na makasi raisonne sikoyo leyo lamuki na makasi na osali sikoyo effort nzoto na elamuka sikoyo esprit kootikala kuna te doki nayebi te soki eza ndenge nini mais fo izonga rapide kati na opo olamuka pe bongo do eza lokwa na forcer kozonga na volo do na ngamoko ozomona forcer kozonga na ngamoko ndele na kozonga pa le na ozozonga le na zolamuka mutu pasi moko na mukili boy okoyoka mutu pasa bongo te wana penda non fo mo oiza penda doko ekopeso lokwa liboma siko le na zo lamuka bongo muna papa didi mutu papa didi nzambe nanga kimia na kombo de sumasi ya kimia le na sa bongo mona ekati mutu pasi wana nde esika siko nzambe lokwa mikongo banosa nga mingi nde esika siko nzambe lobaki na ngabi nzambe amoni ke na osouffrir na mutu pasi yansko alinga mutu pasi mutu abia deline makambo oyo yozo boya kosala na esprit na yo ozo boya soko lamuki ko ganga kananu te soko lamuki ka simba ba mo mutu loba kimia na kombo na Yesu Masia ndoko zwa kimia oliko yoka pasi makasi bon bandeko na nga pasi wana kanisa kaka le na lamuki na pasi na ogangi papa didi lamuka mutu pasi mutu lamuka mutu inzambe na nga kimia kaka bonle na otia bon ekati pas même tout n'était sur 3 secondes de coquille mais nzamba nanga deni ko sala bon tozo souffrir amna ngozo souffrir le rozo lamuka bongo ko ganga kati ma papa dide mutu ko ganga bonte so lamuki kamba mo simba mutu lo bakimia na kombo na Yesu Masia ozwa kimia ozomona nde eko esala kinga bongo mkomsusu sezaki likamsusu na sepela kinga monte somo bala tu likamsusu mona ngo somo pendiza somo makasi na kozwa ka exemple tant tu bala ke batu ba donc na ibi kutende na opese un exemple na ngana kima likambo mais ok donc baola tout tam su likamoko boye oyo ko sala mandete exemple baola tout ko baola tout exemple bombe moko ke ko ya quelque part ko ba ko kata ozo boyo bi na otala ngote c'est ko place de fo oluka ozo ngambango lamuka olinga ngote nde to ande tozo lota ndoto mabe osali performance boyebi okoza ozo lota ndoto mabe ko osale fort olamuka na ndoto wana osepende fort pour lamuki nzambe merci na lamuki oboyi ndoto wana mabeti es continue esala makana biso na yebite soki boza d'accord nanga esala makado ndenge wana kaka nga pesala maki bandosa milanga bo lokwa na boyi na kokena mai nde na saki bongo senga mutu pasi pe na lamuki nde na lamuki nde na regretter nga pourquoi esala ka boso lamuki o regretter mais pourquoi fa ina mitika na nga kaka ezakara na nge na kende ko nzambe oyo a permettre ki ngala bima na nzoto na nga azana nguya koleka besprit ya mai azana nguya koleka batu wana o bakandi ndeko wana na mai
Ye moka permettre nga na bima na mai. Et puis, le nazo kenda nazo sentir pe présence ne kati na nga zo loba na nga. Ozomona, siko pourquoi pas na komitika na nga ite? Mutu akangola manaye. Moi nazo regretter na kibomoto boye mais si na boya qui ont déjà na moli mon esprit. Et puis mususu c'est ko sa manga wana na 2020 mususu c'est ko sa manga awa ezaki année passée na mane ko bondela pona ndeko moka za ina ba problème. Na mona pe na bima bongo na kenati na mai bande kona to wana na koti na mai na kebo na mona bona okita na mai siko na yeba kike nazo ke kozwa mona mwasi wana na mai wana pe na zaki molende ya moni moko nazo comprendre que ezo dépendre pe moko na niveau ya prière pe peut-être ozomona poso prier eza makali peut-être oza pe molende na nzela oyo ozokende ozomona so prier eza moke peut-être yango esala ke na banga kibomoto esala makasi ni nazonga nazokoka te na obanga donc c'est ça peut-être yango wana na yebite en tout cas na nde na yebite nde esala kinga siko oyo ya kosala manga ne passé na bima na kenda kokita na mai nazomwa pe ke na okita na mai lokwa na mtu na nga déjà na yebi ke na oke kozwa mwana mwasi wana na mai esika bakangaki na mai na bana na ye nga binazo kende kobimisa ye lelo kuna lelo akobima bandeko na nga na kita na mai na bandi koke na mai na molende nyonso mais eloko na yako mona étrange le nazo kita na mai bambisi bazokalenga bambisi bazokale ambiscade nazo bunda na bambisi bo rezo na isi bino o wana bambisi baokima wana bambisi baokima me wana nazo bunda na molende na bambisa minene lokwa banyama nazo bunda na bango nazo babokole kisanga funa kende kobimisa mwa mwaso na otanga kombone funa kende kobimisa na bana ne na mai nde nazo kobeta bambisi nazo bunda na bambisi en tout cas okobunda na bambisi bolongi mbisi ano bwaki kuna mbisi muso abimba groupe bambisi ezobima nazo koka kokita te do kambiska nde nazo bunda nde neko mona ni bandekola nde nzamba ebetanga na lipeka nzamba betinga na lipeka babe deli nzonga na abetinga na lipeka avec des liaisons donc habité na oke bimise na mai il faut bimise ka bakangai kuna yo ebise kinga bakangai na kati ya mai kuna na bana ni bazaka na mai kuna ngana zokende ana te des liaisons zonga no papa ne muka sa makambo nzamba betinga na lipeka boye kona sa mai le na obunda donc mule na obunda na nzamba zo observer zo tane kai mwana nga molende to benda ati molende meta bambisi basoko kale do bambisi bakala kinga na ndenga mukete bandeko nanga bakala kinga mwena leka ezate na kikobimisa mwasa na mwana na bana na ye donc ezaki ndengwana nde na bunda ki antuka na lingai kukozonga te na sa mai bandeko nanga eza ndoto te do yo lali noka osisi kobondo lali bobimi okedinda kuna na sa mai bandeko nanga epi ozotia molendo ozobunda na bambisi donc na kotaka mabondeli makasi mpona mwana mwasi wana na bundaka mpona délivrance ya mwana mwasi wana na bapriere nde yango wana mpe elakisaki mpe na molimo ke nazobunda na bambisi wana ifo na leka nga nazobimise na mai lelo kaka aobima nde nzamba besinga na lipeka boya bia deli nzonga nao aminanga zonga nao papa na ye moko aosala ngo papa ne moko aosala ngo papa ne point d'interrogation po to développer wana te papa ne moko aosala ngo toyebi te papa na ye o wapi na tunye papa no papa na nga sakufa boyeboye ngabi nayebi te me nakende kobimiso na mai me nzamba bambisi bazokalenga baboyi nga na leka bitumba menga nazalaki nanga vraiment molende mais nzambe abetinga na pika nanga nazonga nanga papa na o moko osala makambo yango wana toyebi te oyo eza révélé eza mpona biso eza caché eza mpona nzambe mo toyebi te papa nini wana oyo ye moko fasala ok nde yango wana nde kana nge na expliqué bino ke kobima pe okoki kobima pe oke kobimisa mutu na prison oke polo oresi mission yango okokende pe mission oyo nzambe apermettre yo oke kosala oke pe kuna bake pe kokanga yo bake pe kokanga kuna me ngale bakanga nga okolela pe boye obimaki pe na esprit bon en tout cas le nyonso le na mona ka bonso bakaninga
en tout cas namona toujours kaka papa Simon Kimbangu aka kobimisanga vraiment aka obimisanga vraiment est-ce que ezape na mususu na mona bongo na kei après na tikali kuna na prison wana après na lamuki nanga wana siko eza na ndoto wana eza te kobimi boye na esprit pendo kei te wana peut-être esalama me na ndoto wana olali na opende tolala kozolota siko ndoto ke okei bokei pe groupe pe ya bato bokokende pe bongo groupe ya bato en tout cas eza na mambo ebele ya koloba na makambo oyo et surtout ya ba prison spirituelle mais na koloba ngo na ba vidéo mosusu soki nzambe a permettre mambo prison spirituelle na loba na oloba mais na loba ka ndam je crois que ça va déjà. Et maintenant obeta moko prison mona zalaka mo bakanganga vraiment na obeta ndenge lekela kana mambo ebele banda oleka na prison non na betonte non c'est fort na beton kate donc ya on ngena lobaki eza bongo sorti mususu ezali okobima na nzoto okay siko eloko ya on ngena lobaki ndenge na évité sur na lobion alokwa vidéo na bandeli 2 fois au 3e fois pardon vidéo 3 fois ezo sala ngaka manevre makasi na évité nzamba sunga vraiment pour ça pe ba vidéo eza tellement pe bitumba donc nzambe kaka muto a ebi donc yango monisco na zo batelo ni na lobi ni na loba ipete pour na bandela ki vidéo donc yon na lobi ke to limiter nzambe na biso te ndenge passer wana loba na ngake ndenge biso to ebi ke toza na former monter ya osala pour na to kende to bima na banzoto na biso to na former mon côté mais lokola bango ba kopia kaka donc nzambe na biso za capable na nyonso pona nde na lobi ke na yoka na intention na lobi on déjà na yoka lisolo ke papa Simon Kimbangu azaki ko sa bonga simbi bana na ye ba bondeli ale baki ko bima na mboka mususu to yoka ngo bongo de pa nzambe na biso bango ba kopia kana mon kapanda mais eloko nga na yebi ke nga na yebi formule monte na formule monte pisa mana volonté na ngate eza nzambe moko mtu apemeta makambo wana nyonso esa mandengwa nga na zaka lokwa mtu moko na zaka lokwa mtu moko na monika makambo eleki bo na comprendre te na zongi pe na nzoto na ngai na bandiko ko beta lisolo na moni bo c'est ça donc ezate ke nga mom na kana ko sala mom OK donc elo msu na ngana lo bape esa na makape obimi na esprit na yo okutani pe na mutu mususu pe na esprit bokutani pe bosololi yango na lobaki ndi kwa kesi na lobaki yango mais na tongo boye yo solo na mutu na esprit mais ye azoyeba na ete ke bosololaki na ye ozomona de mais eza vraiment vrai esprit na ye pe mutu ekutanaki na yo mingi na mona mutu mususu aye nga abimelinga na esprit aye koloba na nga makambo donc eza te ko mutu akufa te mais mutu aza vivant avivaka na mokili oyo mais aye pa na nga na esprit abandi koyebisanga makambo oyo ezotungisa ye ozomona bandi koyebisanga makambo oyo etungisa ye do ba message mosusu tozwaka bandeko na nga nzambe azoyebisa ke mutu bo aza na problème bo aza na problème boye mais message mosusu okozwa mutu yango esprit na ye moko eye koyebisa oke aye kupa ko yebso bi mama Deline nde naza boye naza na problème boye aye biso na esprit na ye le yo kolamuka obengi ye bonye bien boy alota ekuta tandoto te ekuta ebinete mais nzoka esprit na ye ebimaki ye tipa na yo aye ko yebso ba problème ne ayo bandika ko rencontrer ye makambo o esprit na ye eyebisi yo nasi tozo comprendre makambo ozomona yo bandika ko yebisi do ye moko ayebi na ete ke esprit ne bimaki do ezaka nde to bosa na bandoto oloti ndoto obosa ni donc esprit na ebimi mais yo moko yebi na ote ezaka ndeti oluti na luti pa ndoto mais na bosani na ngai yango eza ndenge wana ozomona donc vraiment nzambe asunga biso vraiment to bondelaka makasi ekomi temps au Saint-Esprit a ko travailler makasi bato ebele je crois bakobanda ko vivre makambo o nga na zoloba awa na ba video ozomona esalamaka mosusu na kopesa exemple esalamaki awa toanda bondela mpona ndeko moko azalaki vraiment na cancer donc azalaki mutu oyo falaki akufa bangi bakeke kote na soin impératif
pona ake kozela liwa kuna boto eza kaka eza témoignage moko makasi me na okataka na mukuse dole to bande ko bondela pona mutu wana le fayi bakende ko otie na soin impérative mais nzambe kana bolingo ne to bondelaki nzambe asalaki pe lelo akomi kotambola akomi bien malade eza lisu te cancer esili nzambe azwa lokumu mpona mwana eza mpe atémoignage na biso oyo tobi mpe atetele nzambe asalaka donc sikoyo ezalaki nde nini na periode oyo tozobondela mpona ye esalaki ke papa Didier alamuka na ntongo moko ayebisi nga ade nga sikoyo soki na bimi na esprit bongo nga référence nange ezaka so na bete papa Didier moni makambo na moni na butu na bima ika nde bandoki babima nga référence na nzapelaka sungaka echange ata na bandaka kobaka na bima na esprit nga sikoyo omona na loba mingi so na obetele na bi papa Didier na bimaki nde bandoki babimaka na bimi na nzoto na nde bandoki babimaka nakenda place boye place boye mwana obeta na beta bongo siko ye lere esali ye abina nga de na bimi ndenge yo bimaka yesko aloba ade na bimaki ndenge yo bimaka donc yesko yo esalaka bongo na makasi ko bongo donc ayebisi nga bia de na bimaki na nzoto na nga ka nde yo bimaka na keiti na ke na hôpital wana kutu ngai nde na bato tozala na bango nde tobande kokende na hôpital wana kokende kobondela mpona ndeko wana oyo azalaki na cancer papa Didier atikala kokende kuna te papa Didier azalaki ka lere tozobondela kaka lere tozobondela na yebisi ke tokendaki na opesi ka rapport tokende kotala ndeko boye so mpe ndeko wana bengi mama Deline balobi cancer na nga ekomi ntina makila babi ekomi na cerveau babi ekomi ntina mikuwa nazokufa nga napesaki ka rapport tokoti prière donc ya yebi ka mwa ndeko wana na kombo par rapport ya ndenge nga napesaka rapport nde tokota prière donc nde esika siko nzambe akangolaka mwana mwasana me ba révélation presque nyonso ebande kouta papa Didier donc amona abinanga mama Deline na moni to na bimi ndenge yo bimaka na ki yesko aloba bonga siko na référence dara na bimi ndenge bandoki babimaka yesko alobaka na bimaki ndenge yo bimaka abinanga de na bimi ndenge yo bimaka na keti na hôpital le na komi kuna na hôpital na zaski siko dans l'espace bozo yoka wana siko ngate papa Didier ozoma po yepe ekoma osalamela ye vraiment donc azaki siko dans l'espace na hôpital wana siko ya yebite ye azomona ka akei koma mpe na hôpital mais amoni mpenza ke hôpital fala kita mais moi kita te bazotindele bamisile abia de no baotindelanga bamisile na otiangoka na obare barango kaka ntina ye kozonga na baluki ade na mwana kana ke kobaluka na ke kokita kote ya bapelouse moko eza na hôpital wana na kiti mbamona komotambola na makolo nazobatama ntina ke kokoma na hôpital wana nazokuso na moni mutu na batami kaka boso na moni na batami ntina koti na chambre moko kokota na koti na chambre na moni mwa mwasi moko alala wana nde ange moko aye kobima pembeni nanga nde abandi wana bona papa Didier ange moko abimi pembeni na ye nde abandi koyebisa ya lobi tala ndeko obobondela mpona yeyo amnami na moni wana lali wana nde aye komona makambo bandi kotraite mwa ndeko wana amona loboko moko ebimi na nini babenga oni argent elo matière au argent wana ebandi kolinga ndeko wana elingaki ye après ange wana apesi papa Didier ciseau abikata le papa Didier akatisi nini wana ezalaki lokwa plâtre balatisi lere akati yango abi ezalaki lokwa matière moko boye lere ezolinga après ekangami siko ekangami nde bapesi ciseau abina bandi kokata argent na ciseau wana nde lere bafongoli mbamo ange wana azoyebisi telemisi bo azokokati azokotema te mpo ndeko wana cancer teme ekotaki makasi ntina miku ebukaki ye bassin donc azalaki vraiment netamoni nde ala presque ange ana lokwa papa Didier azokotelemisa te ange abitika ye amona siko eloko moko ebimi lokwa chaussette ya or ebandi kolinga siko na or elingi na or ange azo explique liboso ange expliqueki wana eza loboko ya nzambe oyo ezolingi na argent après eloko moko ezalaki lokwa forme lokwa chaussette nde elingaki na or nde mba moko
ange wana expliqué wana eza lokolo ya nzambe ezolinga ye bongo elingilingi apres le basisi le esisi kolinga ye papa diaka nzemba bapesi susi zo bakata nde ange wana biti totika ye nanu boye atika nanu boye apres nde tokata yango nsima nde apres papa didie le basisi servite wana ange wana yebisi papa didie makambo akokai koloba na ye mpona ndeko wana nde apres papa didie amati azongi nde azorencontre ngango ade nabimaki nde yo bimaka namoni boye namoni boye namoni boye ozomona donc eza makambo ebele oyo nzambe akoki kolakisa mpe na ndenge wana ndenge ezalaka eza na misusu omona esalamaka mpe ebanda wana na asi soki priere mpe eza moke soki priere eza moke bandeko na nga soki obimi na likolo obimi na nzoto nozokende ndeka nalobi tozokatakata yango kaka mpo moya koexplike ebele ya te mpo eza vraiment presque vi na nga mpenza mobimba presque donc mais soki ezalaki bima na batemps tobetabeta mpe susu na ndenge mpenza esengeli okozala obimi mpe na nzoto na ozokende quelque part oyo oyebi na ote nde tolobi ozokende kokende ozokende wana lere ozokende okoma na nzela boye bambiskade kaka ondeti namonaki na mai ebimaka mpe na nzela omona ezobimela omona ata mosusu besprit moko ezobima ezoya kokali o nzela ezoya kokali o nzela yo sikoyo moko omona okimi bon sikoyo nga sikoyo nalobaka nzambe esala nga nazala likolo na bango boza na bango boye bazokali o nzela soki moko omona bongo lere ozoya boye bazokima nde ka na yebisa bino bazokima baotikila o nzela me earrivaka bandeko na nga ozoya boye bazokalaka o nzela ozoluka nzela bakalubi keboye ambiskade okoki te ozongi na opu osusunki olamuki siko nayebi te peut-être na baka wana eza peut-être vie de prière ekiti mpo na temps wana so oza na bango boye bazobundiso so olobi ke nzambe nazala likolo na bango ozokomata likolo na bango te eza bagene ozogene te mikolo wana prière eza moke ozobondela te prière eza moke okobunda na bango na nzela bandeko na nga mission ozolinga koke kosala oke te baotika o te bazotiela telo bambiskade wana siko mingi namonaka eza mingi bademon bazala na baforme ya banyama bazala na baforme ebele le ozobanzambe nazala likolo na bango ozokomata likolo na bango te mais moko omona soki oza na prière makasi le ozokutanaka na bango bakokima yo ozomona bakokima donc faut que tozalaka na prière yango prière na bagene et prière bandeko na nga eza nécessaire gene et prière eza nécessaire na bavi na biso surtout yo oza intercessaire zala moto bagene na baprière mpo yo wana ozana tobundaka bandeko na ngai naza baexpérience ebele naza nango bozobunda mpenza na bato intervention ya nzambe eyaka soki okomi na suka soki bango bayi kobundiso na likolo bayi kobundiso na puissance ya likolo nde intervention ya nzambe na obetango na video mona osala ozomona de faut kozala moto ya mabondeli makasi kogenaka makasi mwa nzambe normalement 2 fois na semaine wana mpenza okanga nao bajour no mibale wana mpenza osalaka gene nao ata debanda ntongo ti 18h 2 fois na semaine mwana nzambe epuis kobondelaka mwa nzambe kozala te banda ntongo lamuka eti mpo kobondeli te okozala na bambiskadi lere obima na nzoto nao bandeko na nga nzambe apemete obima osala mission mo me ambiskade esalami yo na nzela bakale yo ozonga nao ozongi mpo oke te ngai esalamanga mpenza ntango moko molai obimi na ona esprit obimi mais omonaka obimi ozokoka te papapa mpo ozongi mpo olamuki mwana okomprete nga bini nao ozo na bimi nakomaka obimi bongo ozongi na obimi bongo ozongi nao nayebaki te ke nzoka funa matisa prière vie de prière eza moke obimi bon bandi kobundisa bozaka dimension na bango moko leka yo ozoba nazala likolo na bango ozokomata likolo na bango te oke ezalaka bongo soki bakalo nzela obi nzambe nazala likolo na bango mpo okomi likolo na bango mwa bazobundisa kaka na se abaokoka tali bakimi na bango bamoni kaka oza likolo na bango ezalaka ndenge wana ozomona donc nzambe asunga vraiment video na se ezosila deja nzambe aza na biso mpona bato nyonso oyo bozokoluka programme mpona jeune oyo tozala le 27 programme topesa yango mpenza pembeni le tozali tobanda jeune yango wana le 27
topesa programme bandeko na nga nayebi pourquoi na oloba boye biso tokangi jeune wana tosala les 20 bato banda les 27 pona une semaine so na pesa ki bino déjà date po tozala prêt to bongisa ta musu misala ta musu makamsu pe to tsango na mutu na biso eza rendez-vous na biso otozwi na nzambe na les 27 to kota jeune wana mais omoni Satan à travers kan information makasi bandeko nanga nso to bito to lobaka ka déjà avant makamni to sa na jeune wana ndeni ekolekela toza suna bitumba makasi po déjà eza na bitumba ya na bitumba po monguna Satan apena batune bayoki yango bazo sa pe ba réunion bazo fanda ba réunion bango kuna baimba sa jeune kuna baibiki na jeune wana bato be ba kangolama fo ba luka sikoko ndenge ni bakosala bazo luka pe ba stratégie na bango basala po ete basala ke jeune wana échoué ozomona yango biso pe na mayele o nzamba azopesa biso tokoloba yango ka lere ekoma pembeni po baza na ta mingi te ya kosala so bamamna na bango baluka ba stratégie na bango ozomona lere ekoma ka pembeni ba moko tolobi ke jeune ekoza boye je crois ba les 24 ba les 25 ba les 26 nde to ko annoncer je crois peut-être les 26 les 26 donc je crois ba les 25 déjà tokolobela kala mingi te awa tokoloba makamni tokosala na jeune wana ndenge nini kolekela jeune wana vraiment tokoloba on attend wana pe tozo tika pe tanzambe pe apesa ba directive oye mutazo pesa ba directive pona jeune wana en tout cas nzambe azana moko to bondela ka déjà pona bato o déjà ba mipesi mutema na bango ke bakota jeune wana to bondela déjà pona bato wana po monguna Satan za trop risé donc yangwana aza très risé donc yangwana to zala biso pe to za pe mayele o nzamba opesa biso o na ngena partager na bino na video o ya mwana experience oyo vraiment esala maka na ndenge ya nde tozo bima na bespi na biso esala maka ndenge mwana esala maka bongo en tout cas nzambe azana moko na video oyo doto yebake le to bima kana nzoto na biso izaka na volonté na biso moko te na yebi ke soki nzambe akoko sala ngo ayebisa mutu moko formule moko asala kapo abimaka ndenge wana en tout cas wana ndenge na yebi na ngai te wana ndenge na yebi te nga o na yebi te na loba na yebi te nga na loba te ke nzambe asala abongo te na loba bo te na limite nzambe te po bango bakopiaka na bango ka bandeko na nga bakopiaka kaka oya nzambe ozomona bango vraiment bakopia oya nzambe mais eza pe na makambo susu pe bango babebisa yango mabe babebisa do bakopie après détourner yango basali yango na bafaçon moko boye ozomona do yango wana ke na yebi te vraiment en tout cas nga na yebi formule moko te non pe na yoka te mwana nzamba pardon nga na yebi formule moko te na yoka ke bato wana bazaka na ba formule o esalaka ke asali formule wana abimi na nzoto na ye vraiment wana pe na yebi te nga vraiment tuka na yebi na nga te na yebi te